Bonjour, bonsoir, abonnés nyonso à Personnalité TV, eza humble servante Samino Dolia Kabika nde lobaka on échange pas l'équipe qui gagne mais titi manda azosanga kenda bima bien na bandako na bino à travers mission na bino temps réel lelo toye mpona deuxième compte deuxième réunion mpona compte rendu ya sortie ya corps ya Mindondo parce que tozoyoka bamurmure par-ci par-là. Yango Dolia Kambi ayaka toujours na source mpona kozwa bino bainformation sur pe vrai toyebaka est-ce que corps ya artiste comédien na bino Mindondo bolingaki mingi kobima vendredi to bachanger programme. Naza na réponse apesa bino te, nga na bino tokodécouvrir yango na face après so tosali ya na kati, tokɔta na kati, tolanda ndenge nini ezoleka. Bokozwa suite mpe bokozwa baréponse na bino na baka. TV eza bilili, TV eza radio te. Yango nayaka na source mpona koinformer bino. Mama Doris Lema babi yo nde ozopesa makambo, tolanda. D'abord, merci na ndenge bo répondre po tokutana lelo. Information ebandaki kaka na butu, un peu tard, je crois ba 0 heure nde tobandi kotinda bamessage na ba d'abord na groupe na biso ya NTPC, et puis tosengi bato na bato bapanza yango. Donc ndenge boye boye eza signe monene ezolakisa ke matanga ndeko na biso Mindondo toza na souci nango pour que eréussir. Ndenge tozokutana ezali ndenge totravaillaka chaque fois qu'il y a un événement ya malheureux boye to événement ya esengo, pour que communication ekende malamu, pour que todévier te na objectif toza nango. Mpo bato bazalaka mosika mosika, bango nde badeformaka makambo, bayebi na bango te ndenge ezoleka. Mais soki bamoni bacaméra, bakomaka kindoki moko boye, commence à raconter n'importe quoi. C'est pourquoi tomultipliaka barencontre, bien que ça soit quand même embêtant, neti sikoyo toza na bacourse depuis le matin, mais on est tenu, il faut tokutana mpona souci oyo tozalaka nango. Et comme on a toujours dit que il est regrettable que tokutana boye mpona makambo matanga, nous avons toujours souhaité et chaque fois tokutanaka pour que tolobela makambo badifficulté na biso ya mosala. Quelles sont les difficultés que nous avons? Qu'est-ce que nous devons faire pour que mosala na biso ekende liboso? Bacondition na biso, ndenge tozocollaborer na bamisala ndenge na ndenge, qu'est-ce que nous pouvons faire ata lobi lobi okuna mosala na biso epesa mbano? C'est ça le but de notre association, la NTPC. Tosala yango te mpo na bamatanga boye, tosala yango te mpo moto abeli. Mais soki moninga na biso abeli, bakoki kosalisa biso te, tokokɔta na kati, tokosala oyo tokosala. Ndeko na biso Mindondo akufi, tokosala ndenge oyo esengeli. Ntango mpe bato bakomona yango, bakoloba: "Tiens, azalaka na lisanga moko mpo ya neti muziki ou bien mpo bakundaka bato ou bien batalaka bato babelaka te." Biso tosala association mpona kobundela oyo etali mosala na biso e oyo mpe bazwa baresultat oyo basenga biso misala tosalela bango na badifficulté oyo bazalaki nango na ndenge ya profession. Bisika ebele ebele, bamosusu bazwa bamikanda pour que bavoyage, bamosusu bazwa mikanda mpo tolivrer bango, mpo todélivrer bango na bacachot ou bien na bafrontière, tout ça bato bayebi. Mais tolobelaka yango te mpo mosala na biso ezali d'abord il faut garder dignité ya moto ozosalisa. Nous ne sommes pas là comme des délinquants. Osali eloko moko, ozokende koyemba soki nini te. Soki balobi ya kuta ya lokuta ou bien ya kofinga, basepeli. Bon, sûrement boza na bato na bino, mais biso bato oyo bayebi makambo ya NTPC, nayebi te soki parmi bino oyo basalaka ya bien bayebi mosala oyo ya bino. Mpo mosala oyo eza kaka te oye kofilmer, obandi koloba, kotuna, tout ça. Bato bakotelaka yango classe. Bon, soki bokoteli yango classe te, bozala informé, boyeba déontologie ya mosala yango ezalaka ndenge nini. Na situation boye, question nini tokoki koposer? Situation boye, eloko nini? No omona kaka ah, sikoyo sikoyo lokola boza na réunion, bozokanisa nini? Bakanisa nini? Makambo bayeli awa eza nini? Mosusu akotuna yo bo sikoyo sentiment na yo eza nini? Ngai naza na sentiment, naza na matanga, bo quel sentiment? Donc ayebi na ye te, bapesi ye kamera na motu moko azalaka na poto, asalela ye mbongo mpo nyonso wana mpe biso nyonso tozosalaka ndenge wana. Omona ba biso bato balongwa awa, o mboka eza pasi, bolekisa yango mpe bayoka yango bino balongwa awa ya mboka na bino epola, o biso biso toke na poto. Ale so baye na vacances, basilisi bafille nyonso, bafille nyonso bakoma bayuma ya bato kuna, baoyo baza kodenigre biso bato kaka oyo bake kuna. Sikoyo maintenant bamoni ke vie kuna ekomi pasi, ale batindi bakamera na bato na biso awa, comme toujours sans condition, bosalelaka bango. Ye akomi kovivre kuna bien na bana na ye, akomi kotonga ndako na ye soki na Kingasa. Yo maintenant ozotelengana kaka na kamera, kaka na kamera, na kamera ya nini? Yango elengi nini? C'est ça tout justement, makambo ya boye, baréflexion, raisonnement, bokotrouve yango kaka na ANTPC. Mpo il faut tokolisa biso, il faut donc encourager bango bayeba droit na bango, mpo biso bagroupe tofutaka bato te. Eyebani soki bozwi kamwa, mais oyo bango bazosala ezofuta mbongo. Donc vous n'allez pas faire le bon samaritain ou bien soki nini wana. J'espère qu'ils ne vont pas nous condamner parce que ce que je dis ezobima na ngai, mais eza nde association moto azoloba yango. Alors, pour terminer, tozoyebisa bino lisusu que d'ici mardi bakotante bino na bakamera ndenge tolobi. Mais awa ezali mpona makambo matanga. Déclaration nyonso kosala, yeba ke bato bazolanda yo, bakojuge yo mpe. Ne faites pas n'importe quelle déclaration. Biso ozalaka soki moto aye oyo, ah te, je n'ai rien à déclarer. Mais mosusu soki amoni kaka caméra, eh, ikoma bandi koraconter des histoires na baradio, na batelevizio. Papa, soki batindi yo te na ANTPC, kokende koloba no makambo matanga te, parce que tu vas déconner, tu vas dire autre chose oyo ekodénigrer biso nyonso. Tout, nous sommes bien organisés pour cela. Soki oza na émission, bakoinvite, tout ça, tu peux même demander. Vous connaissez banuméro ya bato. Eh, nga naza na émission moko, nalingi naleka, mais c'est sûr ke bakotuna nga makambo mindondo, nakoki koloba nini? Ah, toi c'est qui? Okoleka na chaîne nini? Ah, mpona makambo mindondo, lokola toza boye, tala boye boye, loba. Soki batuni yo, loba boye boye boye. Comme ça biso nyonso, ntango tozoloba na baradio, na batelevizio, nous parlons de la même manière. Ezo te oyo alobi boye, alo bazomona biso soki banani, bazoba te. Toza bazoba te. Tomatisa, tomatisa mosala na biso, to bamona biso ke toza bato. Et quand les gens nous suivent à la télévision, ah, tuka bato ya théâtre, par rapport na badiscipline mosusu ya art, bango ça va, ça va malgré, hein, bah, hein, mais ça va. Tosala nde wana, totia molimo ya élévation. Tozoyokana? Alors tokosala vraiment effort, effort, motu na motu na esprit na ye oyo akoki kosambela, asambela makasi pour que matanga na biso eleka malamu ndenge tozolingela yango. Mpo ndeko na biso Mindondo, en tout cas soki baponi bato baza kolinga kosala mpona mosala oyo, kobundela mpona bacondition ya mosala na biso, kolinga kodefendre, soki baza 5 basi, mpo baza ebele te, mingimingi basi mpe na mibali tozalaka kaka en l'air, en l'air, mais ye akoki parmi les quatre femmes oyo tokoki kozala na bango soucieuse ya avenir mpe ya profession na bango, mpa kokende kokota kaka bisika bikotela oyo basali eloko moko boyaki kokota soki mpo na nini azoyeba te, kaka mpo na loyenge, mpo peut-être kuna aza ennemi ya oyo balobanaka te te. C'est vrai que na vie bokoki kozala na makambo na bino, vie privée, ndenge basi balingaka kowela na mibali oyo kuna kimbanda, tout ça, oh, tout ça. Lokola mpe bato ya poto bazoya mikolo, bitumba ekozala na baflat moye te, mpo bango basakanaka na baesprit ya bacomédienne makasi, mpo bacomédienne bamonaka bato ya poto bato donc extraordinaire. Ah, donc alors que bandeko na biso wana na biso toza na biso ndenge moko. Donc nous allons vraiment faire attention à tout ce que nous sommes en train de dire, parce que Mindondo, vraiment, c'est Une fille, une véritable artiste. Ti akufi na makila ya artiste na kati ya nzoto na ye pona ko defendre bisika nionso ezali meme emploi de temps na ye ezali mikolo to je crois batu ebele bazali awa to visiter dejà ba groupe na bango na ba repetition. Ba groupe Esobe, ba maman Helène, ba The Best, ba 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 ba, ba Modero, ba ba groupe ebele ebele to visiter. Mais chaque fois soki topesi mateya po ANTPC ndenge tolobi ezali pona kokolisa mayele, toyeba mosala na biso, comment on peut arriver un jour ya kokoma na ba but moko ya malamu pona biso. Et à la fin, elle prenait la parole pona kolendisa bana basi, apesa ex, ex, experience na ye, ba pasi amoni tout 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 tout, comment ko contourner yango. Et voilà que c'est cette dame là qui nous quitte aujourd'hui. Donc na NTPC toza na trou moko munene. Mais Dieu seul sait pourquoi asali yango et c'est pourquoi sa nouvelle nous a fait beaucoup beaucoup pleurer parce que pour pona petite histoire na bi pona ba moment na ye ya suka oyo torataki kozala na ye réunion Johnny Tsakala eza nango ba faits normaux ndenge kaka bato baza kokutanaka tout ça un peu kozwa ba idées Ndenge nini bazwaki idee mais ngai balobaki na nga te, peut-etre balingi baloba na nga après po nakota. Mais basalaki muziki na bango soki nini likelemba ya 150.000 francs chaque mois. Et le samedi president Tsakala abengi Mindondo oza wapi? Oh naza na palais. Aye na, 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 na Lemba kuna. Tango akomi Mindondo libolukila nga nini? Moi je transpire beaucoup hein. Mindondo azalaki likolo alobi bon nazokita tango akiti ayambi ye comme elle a ete toujours gentil bamati likolo na ndako na ye kuna na bizwa mbongo na nga oyo 150 mille pesa na grande sœur na nga wana wana bazokanga basuki wana tutututu et puis alobi bon na ba Carine Pala ba nani tout ça bakokutana na pokwa na mariage soki feti nini wana Mbongo na ye ya ba nionso tout wana eza kuna. Ye pe alobi ok nga na mipeseli ya ngai. Et le soir wana douleur na ye ezo sala kaka kamwa makasi. Ah nakende na feti na douleur na loboko boye ake lisusu te. Ye atuni le jour suivant dimanche boni osi ozui ah en tout cas nakende lisusu te loboko yango na comprendre te douleur continue ya kosala nakozua yango kaka ok ça va. Na ba après midi boni oh eh ekomi neti complique complique bake ko faire traiter ye ah, eh, lundi wana oh non bakende soki na, na, na dispensaire euh, et puis ekomi na Saint Joseph euh, c'est compliqué eh, eh, non eh, il faut ekende mama yemba Com situation c'est compliqué Avc makasi mbala moko paralysie cote moko ti bazo koma na hopital asi akufaki dejà et tango ye azo kufa d'ailleurs kutu dimanche wana je crois que na ye nde alobaki ah lobi toza na reunion ya ya, ya comité ya NTPC président apesaki communiqué mais nayebi te avec cet état soki na ye te cela veut dire que santé et s'améliorer nanu te et on a compris parce que elle a toujours été disponible mais après tomoni que aye te natuni euh, président moko azalaka na kinkole mpo ifale baza na ye mais yo olobaki boza na, na mindondo aza wapi oyo nauti kaka sikoyo epai na bango balobi na nga o bakei na yo na hôpital biso tozo se réunir wana oh. Bon, ça va, tokoyoka kaka suite après. Quand on a terminé, puis bon, on a nini, on a oublié, c'est le jour suivant, na ba 4 heures du matin, 5 heures, nzoka nde azotika biso ba 5 heures, 6 heures, ekomi président, eloko nini toyoki, eloko nini toyoki, et ntango ezalaki confirmé, c'est pourquoi on a dit aux artistes, tokutana awa na 17 heures po totala déjà ndenge nini, d'abord ko annoncer officiellement. Et puis totala comment tokosala. Voilà na bref bato baya na ba commentaire te po ba ba yuma trop bazali ba ndoki ba nini tout ça balinga ko profiter makambo ya boye po ba amplifier. La situation c'est celle-là, c'est que nous avons perdu une battante. Soki bato nyonso bakoka kozwa esprit na ye, ah, ANTPC, baartiste comédien, tokende vraiment mosika. Nasukisi wana. Mais ntango tozalaki dimanche na Lemba, président Balosombo ainsistaki mpona batenue ya bana basi. Ce n'est pas un lieu d'exhibition. Bajour mosusu ya kosala baexhibition eza nango, tout ça, mais na occasion wana te. So boza na barobe moko soki sexy, soki ya mikuse, esepelisaka bino quoi, tout ça, boluka na bino occasion mosusu, mais na matanga te. Et d'ailleurs, nous avons dit le dimanche que pour que bato baya na baesprit ya baconcurrence te, boya kotala na bamisu mabe ndenge bino basi bozalaka entre bino, tout ça, baconcurrence, nous avons dit modèle ya suki yango, bamamango ou bien okangi foulard na yo na motu, toza na besoin bafantaisie te, ou alors kanga suki ya maboko ya mike mike wana. On a montré ça le dimanche. Ntango bato bazomona biso, ntango kaka bakotuna te, balobi: "Oh, oyo baza na matanga." Tozala na kati ya esprit ya matanga, tolakisa ke tokoli, tolakisa que nous sommes sérieux, tolakisa que le lieu du deuil n'est pas un lieu d'exhibition, c'est un lieu de malheur, de douleur, il y a compassion. Et mpona bacarte, babadge, babadge, botika na bino kokende kosalisa babadge, mpo ordre oyo tozosala mingi, bakoya komona ke toza vraiment mabe. Nous voulons aller de l'avant. Babadge ekozala kaka moko, mutu ezala te mosusu mindondo asala boye, mosusu mindondo bas'embrasser na fille moko boye, soki te. Ekozala kaka moko. À partir déjà, je crois, ya jeudi oyo, jeudi, vendredi, ekozala disponible. Et d'ailleurs, on a dit, pour avoir ça, 10 $ pour que, donc soki bamoni yo oza nango te, yo olati mosusu, voilà, bandoki oyo balingaka te makambo esimba bango. Voilà, donc bosala tout, bolongwa na liste ya bandoki oyo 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 wana. Faites un effort, mettez-vous en ordre. Maman Marie-Hélène bazali awa, tout, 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 tout. Alors, comme toujours, maître Lombe, je vous cède la parole pour la conclusion. Essentiel ya ntina tosangani lelo, principalement ezalaki mpona kopesa officiellement, koannoncer na bino baprésident bagroupe, na bino baleader, na bino bandeko ya presse, que programme na biso, contrairement nde tosalaki yango initialement, tobimisa lundi to, vendredi, tokunda samedi, ezwi changement par rapport ya match ya Daring eza na stade. Toponaka bisika mibale ya kolela mindondo, ezalaki na Fikin to na stade. Fikin, comme efungwami déjà, baactivité ya Fikin efungwami, eza possible te tosala matanga kuna. Alors na date totiaki ebembe na biso, eza ke match ezali et règlement ya FIFA ezo interdire baactivité na esika match ekobetama pendant les 48 heures avant rencontre. Donc vendredi, samedi, totombe na kati ya programme wana ya FIFA, ya CAF. Voilà pourquoi biso todécaler programme na biso, mpo tohonorer ndeko na biso dignement. So tobaki toavancer yango, elingi opesa biso koko so tosama mbangu mbangu etututu, elingi ozala malamu te. C'est ça la grande information oyo toboyaki ezala ya il paraît, on dirait, balobaki, yoka boye. Officiellement, votre association epesa notre programme ndenge kaka informaka bino na évolution makambo nyonso. Lisusu eza que sur le plan ya bapréparatif na biso déjà, félicitation na esprit oyo tozalaka nango, parce que 10 $ wana, l'union faisant la force, yango epermettaka biso tosala déjà une bonne partie ya organisation na biso. Mais lokola moto akufi azali vedette monene, bandeko bafanatike bayebi ye, baautorité ya mboka moko na moko mpe azoningana, je crois bomona déjà oyo esi esalemi et baautorité mosusu bazobouger. Ntango tokosala la grande réunion avant donc la dernière avant tokende, tokopesa bino évolution na état des lieux et rapport général ya badémarche nyonso tozosala po tokunda ndeko na biso bien. Mais les 10 $ là, esprit wana, il faut continuer que aide-toi, le ciel t'aidera. Il faut biso moko tobanda nano na moke na biso. Na mwa lipa na biso tozalaka na yango, yango ntango Jesus atunaki oza na nini kuna? Oh, mapa mibale, misato to minei. Ya combien? 5. Ah, na mbisi mitano. Nde abongolaki. Voilà l'esprit wana ya lipa na mbisi. Il faut tozalaka na quand nous avons un problème, tobanda na biso moko. 10 $, ça ne veut pas dire que c'est ça qui est demandé. C'est le minimum. C'est le minimum. Oyo aza na 100 apesa. Oyo aza na 1000 apesa. Mais le minimum, c'est 10 $. Moi, mon nom, naza grand prêtre, Louis Mbili, il a pesi 70 $. C'est bon. Mbanze pa bino non non mpona ngai maa mindondo wana mama na nga 50 na ngai yango wana, mais le minimum oya na 5 $ te, na 9 $. C'est un peu ça l'esprit. Pour la presse, c'est vrai que vous avez besoin, il y a besoin de plus d'images, chaîne comment koleka ebele ebele, mais nous demandons pour question d'ordre, boyebisa bachaîne basombela bino babadge, parce que wana ekopermettre biso to distinguer les vrais de faux, parce que bafauteur bafauteur de trouble baali nsima ya caméraman na osala désordre. Alors po to éviter, parce que etiaka mwa kokoso na bato ya sécurité oyo tozala na bango na bapolicier, que un réel agent de presse azala sûrement ebele boza bacarte de presse te. Il y a eu une, il y a Union nationale de la presse congolaise, mais du moins pour l'organisation oyo, obtenez vos macarons en bonne et due forme, en bonne et due forme. Je crois. Oui, d'ailleurs. C'est 10 $. 10 $. Et d'ailleurs, ndenge toyokana, s'il vous plaît, Mama Chako. Ndenge conseiller juridique na biso alobi, secrétariat bobanda d'abord kozwa bakombo ya baoyo barépondre na rendez-vous ya lelo oyo, oyo bango nde bakozala d'abord na priorité, parce que nous allons limiter. Vous avez vu avec le deuil de Mundweri, bango nde basemaki désordre oyo osalaki ke moyen to contrôler vraiment ndenge to prévoyaki ezalaki te. Donc ce n'est pas n'importe qui qui va venir et nous allons prendre toutes les dispositions. Bacaméra mosusu soki bakino retrouver ngo soki wapi, toyebi te. Donc bino bato bozwi boye lelo oyo, boye kolanda biso, parce que mingi bazozela spectacle, mingi bazozela spectacle, mais bino au moins vous venez chercher l'information, donc vous êtes un peu différent na bamosusu wana. Donc vous êtes déjà prioritaire malgré ba 10 $ na bino, mais vous êtes prioritaire, vous êtes prioritaire, bokozwa mpe na macaron na bino. Et Tout ce que nous faisons, tosala nango de commun accord avec la famille. Donc tant tozwaki programme, changement programme, comme l'a dit le président, tomonaki papa Ngolo mingi, papa Mindondo, mpo toyebisa ye contre temps oyo ekomi. Asaluaki idée yango, abaki pas de problème. On ne peut pas provoquer forfait ya Imana mpo na matanga oyo akufi asa akei. Imana beta bale agagné, eza lokumu ya mboka. Donc ce n'est pas quelque chose des autres diront que tozosala biso moko. Non, à cette heure tardive, papa Koeli na nga bazalaki na Lemba lobi na matanga, ils nous ont vu. Toyaki mpo tosona papa, toyebisa ye changement wana. Donc soki moto ayoki version mosusu, c'est que aza embrouilleur. Organisation elobaki boye: fallait lelo président Modero, président Mayonnaise, présidente Milo, président Gesho bazala mpo bazwa organisation ya soirée Mindondo na Lemba la nuit de vendredi à samedi, balouer podium, babongisa bakiti, basala nyonso pour que soirée wana Lemba ehonorer Mindondo, po bamosusu bakozala na possibilité te ya koya na stade. Mais du moins, comme on a encore le temps, tosala soirée Mindondo epai wapi tokoprojeter bafilm na ye, baoyo bacomédien bakozala disponible bajoue, oyo mpe bakozala musicien bakozala disponible à jouer. Mais organisation wana ezali na bana Lemba, noyau wana ya bacomédien ya Lemba. C'est comme ça que nous avons voulu le faire. Comme namoni bango te, ntango tokutana pokwa, botransmettre bango, parce que tolingaki lelo baya bapesa na comité feuille na bango, budget na bango, to examiner yango, ça va demander combien. Ah, ils sont en route, hein? À la mesure du possible, président Rokali, à la mesure du possible, total, comment l'organisation va euh, appuyer cette soirée euh, ya bana Lemba. Voilà, euh, président nasilisi, merci na bino nyonso mpona matoi. Bonsoir, président Rock. Bonsoir. On a mon présence non à la salle esika réunion face à la presse esami ya ba membre ya NTPC. Est-ce que koko pesa biso souvenir nini ya malamu oza nango oyo mama Mindondo, à travers mama Mindondo, so ozofandi ozograndisa souvenir ya malamu ya mama Mindondo? Ben, je pense que souvenir à Mindondo, naza na deux souvenirs na ye. C'est sur le plan artistique et sur le plan social. Je garde de Mindondo le souvenir d'une fille, d'une actrice très, très engagée, très, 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 très créatrice. Mindondo azalaki na esprit ya azalaki na créativité makasi, non seulement en tant qu'actrice, mais en tant que scénariste et puis en tant que metteur en scène. Mindondo bokoya na répétition te akanga monoko, c'est-à-dire elle avait tout le temps des idées dans sa tête. Ata yo soki osala mise en scène, elle avait toujours des idées à compléter. Elle avait toujours ce souci-là ya koaider. Soki amona acteur azojouer, elle avait toujours ce souci-là ya kopesa ye baidée pour améliorer jeu na ye. Ça, c'était Mindondo. Et sur le plan artistique, c'est une fille, soki aza mécontent te, soki bamakambo neti asongisongi banini, abandi koréagir rapidement et s'il faut boswana, boswani. Ayaki hypocrite te. Eza eloko mosusu mpe na nde koapprécier na ye yango wana. Ye alaki te bagenre ya bato mosusu, ayoki yo na likambo mabe, apikle, ezokufele na se ya motema, azokana yo te. Mindondo azalaki, ayoki yo na mabe na ye, aye, alamukeli yo na ntongo, abeteli yo porte, alobeli yo, boswani et puis suka nango: "Yaya, nalama bière moko ya toke tokemela." Elle était comme ça. Président Rock Bodo, namoni vraiment organisation ya matanga mama Mindondo, bokotisi vraiment ordre. Soki nalingi nayeba pourquoi bokotisi ordre oyo, parce que na matanga Mundweri eloko nini emarchaki te? Mpo namoni tour bozo enregistré na bapresse, bozosala babatch, mais eloko nini esali bino motivation ke bozongisa ordre na matanga ya mama Mindondo par rapport à Mundweri? Bon, c'est vrai, ntango tozwa makama ya boye, tosalaka toujours effort totya ordre. Je crois bomoni bandeko na biso mosusu tolela lela bango mwa ordre ekota côté bilam, côté accoutrement ya bafille, extravagance ezalaka susu te, même bagarçon, batapage ezalaka susu te. Alors soki ya Mundweri ezalaki na mwa baraté, bon, toza bato, eza œuvre humaine. Yango nde omoni par rapport na expérience oyo mwa baraté oyo esalamaki na matanga Mundweri, yango tozolinga to se rattraper na matanga ya Mindondo, parce que Mindondo azalaki moto ya ordre. Balandi nyonso ya Personnalité TV, nayebi bisika boza, boza connecté, boza scotché na chaîne na bino epesa bino bainformation sur. Bomoni lisusu nde papa Masumu, président ya ANTPC, apesi biso compte rendu mpona programme ya matanga ya artiste bino, comédien no bolingaki mingi, Mindondo, oyo atiki biso. Baoyo nyonso bayebaki ke programme ya matanga ekobima vendredi, matanga ekobima lisusu vendredi te. Boyoki président Masumu nde alobi ke matanga ekomi mardi, parce que ya makambo esali ke bareporter yango. Bolandi bino moko, naza na eloko ya kobakisa te. Nayebi bosepeli na émission oyo bisika bozali. Ambisi baza bakana, balobi motema ya John Kimbabu kuna na Londres, bambote ebele. Julie Wata babi mwasi kitoko, mama Doris Lema na Personnalité babi fumu na gaz, mare bos, yo nde ozopesa makambo. Hercule Banvoi, tout place oza, bambote ebele. Place oza, nabosani yo te. Tomonani na prochain numéro. Bisika nyonso boza, bye.